Isa Swede violer là-haut, pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, oluki papa Nzambe Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe Mawa. Binoba politicien foboyo kapasi na biso Mawa. Otumoli Nzambe Mawa. Afrique balila Angola balila Brazzaville balila Nakamo balwa Nigeria makamo Liberia makamo Dosala nimo Nalingi nalobaka sina ikobanga nino Nalingi nalobaka sina ikobanga prison mawa mimi namboka kubo Nalingi nalobaka sina ikobanga nino Nalingi nalobaka sina ikobanga prison Fami pose nasalinge Namboka na biso mwaka moye mbele Namboka na biso droit ya bato ebalaka te Awa na poto baliaka mango ya Na poto baliaka mipikyo Mokili pasi bolingo ngai na sala Salera bato bano komande kapasi Zambe ba politicien Yaka mokili Oka biso mawako Nakisangani Nashaba Osaile nyoso Equatere Bolingi bagere Osomi mondoki moko Okote tumana samba Likolo bomando kuna yo Likolo ya mabele na yo Otumole na yo Nasara nime Osengi nelare Mutu yeba verite na yo Yeba droit na yo Yenge zali mama Mawa minyo Tubele la yo Mawa trop peuple congolais Mawa depuis colonisation Mbote na bino bandeko balandi émission to solo lango émission ya population tolobaka yango ezalaka esengo ntango ngai mwana mosala population nakutanaka na bino mpona kobeta masolo ya mboka bozali ebele na mikili ya poto surtout na mikili ya poto bandeko na ngai bokobenga ndeko Flavie mwana mosala population bokomituna lelo oyo na mituna oyo na bino etali bayi politique ya mboka na biso bandeko ya opposition bakolekaka na émission bandeko ya majorité bakolekaka na émission mpona kolobelaka mboka mokonzi ya mboka otali kosala discours na ye bandeko opposition baleki balobi bandeko ya majorité baleki bandeko opposition baleki bandeko majorité baleki esenga toyoka bandeko nyonso eloko nini bango ba retenir na discours ya mokonzi ya mboka parce que na majorité ba parti politique pe ezali ebele na opposition ba parti politique ezali ebele ba plateforme pe électorale oyo ezo botama ezali ebele bandeko bayokaki ba message na bango ndenge nini mokonzi ya mboka koloba to koloba te alobaki bandeko pe baza ko réagir esenga toyoka pe ba congolais population bandeko nyonso oyo ezaka émission population chaque jour à partir ya 21h 22h na RLTV boko na émission to solo lango déjà à partir ya 21h bozaka ebele liboso ba télévision na bino passe na quelques minutes bandaka émission na bino bandaka na rediffusion chaque jour à partir ya 8h30 bolandaka masolo ya mboka bandeko na ngai tozangisaka te kotuna mituna na biso mpona bandeko balingi mboka na biso bandeko na ngai na yango esengeli bo bayete na mikolo elekaki bandeko balandi bandeko ebele bakomi kokopie programme ya RLTV tango émission bandi tango ka programme bandi na 5h 6h pas bato bandi ko copier programme RLTV ti donc en antenne ba émission nyonso na kati internet kasi émission motu ya bandi ko balanti oyo population ba ko linga mikila poto zali émission to solo lango na mona musala ndeko Flavien ba requête na bino nyonso zali koyoka ba suggestion na bino nyonso zali koyoka ba doléance na bino nyonso bandi ko mikila poto bo zali koyoka bandi ko bazali ko copier biso ba ko sape malamu pona nini parce que bazali ko élargir information makambo to ba ka pona biso mokote makambo bayi politique balobaka ezaka mpona bango moko te ezaka mpona bino bato bomesani kolanda biso kasi bandeko baza kokopie biso ifo bayebaka mpe keno référence nango ezali banani basitaka mpe balobaka mpe ezali te kaka ozwi émission ya motu ozwi otia yango na internet na bayoutube na bino po botekaka mais yango na bandeko bakolanda biso nakobeta c'était parce que napesi occasion na bandeko nyonso oyo bazali kokopie bakopie fidèlement ndenge ezali na balogo na biso ya RLTV ndenge ezali na bantete makambo nyonso kasi référence ya masolo to solo lango mpona bandeko balingi balandaka biso mingi baoyo barate bazokili bakwa kolanda biso te bokotaka na YouTube to solo lango na ndeko Flavien TV ndeko Flavien Rusaki TV bokota na YouTube na to solo lango na ndeko Flavien Rusaki TV kuna bokozwa masolo to solo lango nyonso ba numéro nyonso oyo borata ebandela émission ti lelo ba actualité politique oyo nyonso bato baloba na bandeko opposition bandeko majorité bokotaka wana bolandaka yango po kuna bokozwa source mpona bandeko baza kokopier bakokotaka mpe kuna bakopiaka
bandeko za copier boko kota bino na YouTube ya to solo lango na ndeko Flavien Roussaki TV boko zo pe makambo nyonso mais c'est ngemo ba ite RTV chaîne na bino chaîne na population kala mingi te ko kota pe na Canal Plus kala mingi te ko kota pe na bouquet ya ba chaîne internationale pour ba na rappel RLTV kuna kala mingi te wono lango pe na YouTube ba ko pe pe YouTube en live chaîne en live na internet wono landa RLTV en attendant pour la mission to solo lango o lebo nyoko maka bokota na YouTube ya to solo lango ndeko Flavien Roussaki TV en attendant RLTV akota na bouquet en attendant RLTV asala YouTube na ye wapi wona kolanda programme nyonso bana tongo tipo ko en live na internet kala mingi te parce que Roger Lumbala o azali patron ya RLTV azako bunda po ete masolo ya mboka ekomela kabino nyonso bandeko boko landa biso na yango bandeko balandi na o etali actualité politique to ko beta sete na discours ya mokonzi mboka to yambaki bandeko ya UDPS bandeko tika discours ya mokonzi mboka to yambaki bandeko la deke AG Matembo ya majorité présidentielle bandeko tika discours ya mokonzi mboka to yambaki bandeko ya MLP mwana mboka secrétaire général il y a MLP maître Nico Mayengele il y a MLP à Franck Diongo balobela ki pe ma otali actualité politique bolanda ki pe des rembours ya mboza MLC alobela ki pe na otali actualité politique makamata discours mboka to yambi bandeko nyonso bandeko landi kasi to yambi bandeko pe perdete to yambi bandeko pe perdete kasi yango na poko lelo bandeko landi boko zo libaku ya kolanda o ya secrétaire exécutif national ya PPRD en charge en communication et médias ya PPRD donc lelo boko zo la bouche autorisée bokozwa oyo azali na autorisation to pe azali ko kamba to ko manyola otali communication na oyo etali PPRD bandeko balandi communication média PPRD ezo kamba mana nani bokozwa ngo wana ezali équipe ya secrétaire permanent mona mboka Shadari oyo pe na mikoloko ya bokoyoka pe na émission na biso to zalobi ko émission zali ya batu nyonso ndenge mo pe to koyamba pe un jour Félix Tshisekedi ndenge mo pe to koyamba mwana mboka Martin Fayulu ndenge to mwana mboka Vital Kamerhe ndenge to koyamba mwana mboka Moïse Katumbi tanga kozonga parce que ezali émission ya population esengeli bandeko bayebaka makambo mboka ezali ko kendengeni alors na poko lelo bandeko balandi to ko se déplacer tina bureau ya oyo azali secrétaire exécutif national en charge ya communication et médias ya PPRD ayebisa biso population ayoki discours wana alobi nini bango bandeko pepe de tamboki mokonzi mboka alobi nini pour la population bandeko ba réaction yake belé bandeko moso babiki non mokonzi mboka alobi eloko te babi mokonzi mboka amesala ka kolaka discours moko zongela ngo bikolo nyonso donc mikolo nyonso même discours eloko motuya alobi te bandeko pe bazabi tout lobi mais esengaki alobaki akokende mokolo nini population c'est toi ba c'est toi ba mboka na biso population ba tuni ndeko Flavien mona musa population kende ko tuni la biso batu ya PPRD oyo autorité morale na bango za Joseph Kabila bayi bisa biso kelo Joseph Kabila ako déposer mu kolonini Joseph Kabila akokende mu kolonini na yango sengeli to tambola na micro na biso parce que to baki émission na biso za émission population to kenda partout bato bazana bosenga na biso partout na mituna kasi na poko lelo bandeko balandi ndenge ba mesala ko landa biso to ko kende lelo kutana oyo azali secrétaire exécutif national en charge de communication et médias ya PPRD wana ezali mwana mboka Ernestine Nyoka Kaiba maître Ernestine Nyoka Kaiba azali avocat de formation boyebi azali na cabinet na ye azali ministre honoraire ya budget boyebi na gouvernement oyo le cas na Matata Mponyo dernier gouvernement Matata Mponyo matoye bazaka na budget izaka ye na mona mboka bongongo donc azali vice ministre le honoraire leloyo azali cadre monene na PPRD et sengeli to yoka paye bango bazo kanisa nini mokonza mboka okende to okende te Kabila ako se représenter toté Kabila président mboka akokende to okende te bato ya PPRD sengeli ba yandola biso soki pe to kei kuna mona mboka na sinya nyoka ya biso te to komisa bilo ayambaki biso te so ba yambi biso to komisa bilo ayambi biso parce que bokoyoka interview na biso et sengeli to solo na bango kasi na disponibilité na ye na ndenge alinganga mboka na ndenge apesaka makanisi na ye mpe aboyaka mpe micro to solo nango te aboyaka micro to kondola te aboyaka micro ya sociopolitique à l'époque na bachaine ezalaka aboyaka micro na biso te na yango tozali ko se déplacer tozali ko kende sikoyo na caméra na biso na cabinet ya mwana mboka Ernestine Nyoka Kaiba oyo azali secrétaire exécutif national en charge de communication et médias ya PPRD en même temps ministre honoraire communicateur à majorité présidentielle azali pe communicateur à majorité présidentielle to kaye parce que population lobby Kabila lobby et le côté mokonzi mboka alobi et le côté to ka pe bango pona bango bakanisi nini voilà bandeko balandi plus tard na caméra na biso na mwana mboka fiso na caméra tozo ko basiko to kende boyo kaye batondo mingi boza peut-être pas maso ngo ezobanda. Bonsoir. Bonsoir monsieur Flavien.
Mokonzamboka a sali discours sur l'état de la nation. Nangambo ya opposition, Bakolobaki Mokonzamboka lobby le côté, va retenir le côté. Population va s'attendre un peu mingi na Mokonzamboka kasi na communication na population se retrouve té. Oui comme biso le discours à Mokonzamboka par rapport à la population au Bakolanda biso ba ko retenir ni. Le Flavien population il faut retenir d'abord likambo moko ya mutuya. Ya mutuya ezali nini? Communication à chef de l'État. L'état de la nation. Ezali mboka eza kotambola ndenge nini. Communication yango ezali prévu na constitution na biso. Alors na communication na appel ba pesaka chef il faut pesa marche ya mboka. Akopesa te posa na ye mutu. Pe akopesa te mandat na ye alingia sala alingia zwa nini te. Mboka depuis tobandi mula etamboli nini. Mais beaucoup remarqué que la communication na chef de l'État a terminé na mbulo te parce que et ça les marque chaque année passée pe discours na sur l'état de la nation et ça les marque na mbulo pe asali nenge constitution na biso ezako senga. Mais chef siko azongi mwasima abandi depuis 2001 à l'objet 17 ans na ye et loko ya mutuya o salami mais à beti c'est à l'objet bino boza kotala oyo na bisalamité mais oyo c'est salami boza kolobela yango te na mokuse to kolombo chef a balayé situation nyonso ya mboka alobeli likambo oyo etali bitumba oyo bakobundisa mboka mpona ke mboka ezala ya kopanzana to beta lisolo ya RDC bomoko te mabele pe moko te e koma ba mikili mike banguna bazo ndamu abeti sete esika wana balkanisation ya mboka ndenge balobaka na lopoto abundeli balkanisation na ezala te abundeli kimia ezala na mboka abundeli social ya mboka abundeli oyo tozobeta tokolinga migoso oyo ya démocratie ce que tu le démocratie la démocratie totangi principalement ba élection avant Kabila ya élection na mboka ezalaki te Kabila yaki akuti mboka ya kopanzana tout ba république mike ebele ba Jean-Pierre Memba Kotoyo ba Lumbala Kotoyo ba Rubero ba RCD Kotoyo ba MLC soki KML Koto donc bamboka mike mutu na mutu mukonzi neseka ya zalaki alors que RDC zakaka eloko moko abundisi état d'esprit wana potoko abumoko et alongi ya toke na dialogue intercongolais na dialogue wana toyokani makasi pona kosala mboka ezala se moko. Donc, tozongeli RDC ndenge ezalaki moko mobimba cohésion na boyokani ya population a participer tokeni élection mais yambota kotisa pe tozalaki awa dollar kilikili eza komata o to benga na lopoto cadre macroéconomique ezalaki mobulu inflation kaka biso taux d'échange ezobina mais la position komata kaka biso lelo ko bana mbongo mkie olobi okosala ngo pour se bomber prix pe ya biloko sur les marchés ezaka komata donc situation économique wana abundeli ya makasi lelo to beta ka susu lisolo ya to ya dollar to la mbina tongo et dollar ezaboye na ba midi dollar ekomboye na poko dollar ekomboye insécurité ya monnaie insécurité économique to zaka na mo lisusu. Et donc, côté wana abundeli makasi. Chef abundeli makasi, faut le chanter beta kango, bo solo fait mwana mingo na biso. Abundeli makasi, o toza ko benga social ya peuple congolais. Le dollar total à la RDC, to se rendra peut-être quantité, mais le grand employeur o penza asimbi misala ya bana Congo, eza fonction publique. Fonction publique wana na ba gouvernement tokutaki nango liboso kuna ezalaki okomona salaire ya congolais zaïrois à l'époque
3 années en retard, 2 années en retard, rarement 1 année en retard. Kabila ye to salina nous auto kobenga bancarisation. Salaire à fonctionnaire ils ont les na banque. Ils ont le mot ya mutuya. Ba congolais ba fonctionnaire pour ba monde bazali penza moi mini to bake l'état a le premier employeur. Ce que total l'état a ko engagé, l'état a ko fouta. Donc total bake 40% ya ba emploi et si mami na fonction publique. Et ces 40% l'année ça la penza et puis ça kilo makasi pe na budget ya mboka na biso. Pour les bosso faut kotala bana mboka ba kolia nini, bana mboka ba ko salaire nini, bana ba ko kotanga ndenge nini. Salaire na ba fonctionnaire est commis fixe et yebani que à partir du 20 à chaque mois et nous to banara à partir du 15 à chaque mois un salaire est commis ko futa. On a monté na banque à l'action à carte a vu salaire na ye. Salaire wana et si la makambo ya lelo oye mutu moko boye alongo moi pourcentage pour maboko banque yende aza ko futa yo na ndenge ya lingi et yo kana ka juste que ote comptable public moko boye batinda ke na kasumbalesa batinda ke na mwene titu batinda ke na chimbulu kuna alimwe na mbongo wana ba million ekei e matim pepo moko ya avion moko boye ekei bara mboka batikali milelo makamwa le besila comme na muteki na banque et si ka banque ezalité Caritas Congo Asbel asalisaka l'état pour na ke ba salaire batu te futama ala pe comme tina ba mboka ateska biki ba mataka kaka na moto ba mataka kaka na boîte salaire ba na mboka et comment donc fonctionnaire a su dignité fonction publique et su dignité lelo capable ya kotia batu na retraite ba kei retraite na ma misolo na bango l'autre lobby tout ça la rajeunissement pour na que fonction publique wana ba jeune pe ba ko saka ba classe mais baza ko misala te baza pas opportunité ko kota na bo bazara déjà pe possibilité ko bongisa ba dossier ba to bazwa ba numéro matricule donc côté wana musale salami na ndenge ya mukite siko esika to kobeta la CT esika ya élection là to beti lisolo élection to lobby élection totali constitution mokonza mboka lobi constitution ya mboka ngalo kwa na passion ya Congo ne koloba bolingo makasi pour na Congo na bolingo azana mo ya Congo alobi tokosala la constitution na biso puisque tokosala la constitution na biso toboyi po baloba na lingala ke loboko o esenga ezalaka na se ya loboko eza ko pesa yango. Donc, dignité de biso boboto et vous allez dignité à congolais et vous allez mikolonio so ba pesa ka yo dictat ko sala élection mo été salo ko sala mo été sala yo kamata bongisa 60% ba élection biso to ko pesa yo 40% mususu pour bo sala élection ala mikili ya poto mais ce qui total élection il y a 2006 mikili ya poto pesa ki ko pesa ki lo ka mo logate sauf participation logistique. Total en 2011, tous les sous-bango, voilà sous-ba exagéré les sous. Tous les autres de plus tous les bango, plus tous les zinda. Au lieu de zinda, tous ça l'élection na banamboka. To bito diminuer ba dépenses. Tout le monde tour moko na constitution. Ce qu'on t'a dit tout le monde là qui kaka constitution moko et ko pesa pe ndingisa ya ko sala makambo wana. Tout le monde tour moko to que l'élection. Élection na biso to salaki na 2011 85% ya mbongo et pesa mi na misolo ya Congo misolo ya bana Congo misolo ya mikili ya poto te mikili ya poto ba pesa ata dollar mon côté ata euro mon côté mikili ya poto ezani lelo to zana MONUSCO na mboka ya monde salike peut-être ba mboka misusu boye bacha mo avion na bango bacha moi ba orbor et même boye ba komisa ba urne ba komisa ba bulletin de vote na place somolo fulani moi mituka na ba moko besa ba intérêt et ko na place moko boye oyo moi carence ezali donc 15% yo bimisi 85% bon mais mo pa appel sur 15% to lobby to tika ba attitude wana 58 ans d'indépendance Patrice Emery Lumumba Lobaki, histoire à Bana Congo,
ekokomama se na Congo bango moko bana Congo ndenge bakokoma histoire na bango nde tolongwe na boumbu nde pe tolongwe pe na c'est esclavage. Alors juste kabila kabanga lobi biso ko tobetaka tolo Simon Kimbangu alobaki moto moindo na mikolo tokokende akokoma mondele akoma moto moindo kama maloba ya lumungu kama maloba ya Simon Kimbangu de tozolandela nde baza kolandela ya musée alobi ne jamais trahir le Congo nde bazolandela nde pe tokosalela tobi mikili ya poto ekopesa susu million moko te $100 te $1 te euro moko te soki monnaie tokozwa yango te tokobongisama na oya biso makoki po bana Congo élection esalema na programme oya bana Congo na programme mikili ya poto te po ba sala ba programme bango tolandela ka bango te bango e bana bango tobetaka tolo bango nde bakolo démocratie soko tali mikili oya poto neti Allemagne na Allemagne Angela Merkel azali loko na 4e mandat azaka ko postuler droit de l'homme beti CTT ce que totali na France constitution en 1958 constitution wana de biso to zuela modèle la constitution française mais cette constitution on nous bengo élément verrouillé et pas na ba mandat chef de l'état 7 ans élément verrouillé et kitaki na 5 ans donc bango balu bazo de session nzela mais bango bazo osela ba réalité ya mboka na bango le bamoni koko so ezali bacha législatif national bacha na présidentiel ezoko kanate législatif national 5 ans ou législatif ya nani ou présidentiel 7 ans siko moi basa la majorité parlementaire ezako pesa bien te gouvernement ou coalition biso to sala ne to sala ba accord to sala na bande ko ya opposition kuna ba bazoko kwa makambo wana te puisque bazoko kate lobi tozo ma président 5 ans législative nationale paye 5 ans pour to beta lisolo oyo ya nani majorité parlementaire ils ont la majorité d'ailleurs à diriger réalité mboka na bango ba déverrouiller oyo kangama o ba ba simba kate mandat chef d'état ba mo ba simba ba tali réalité ya mboka na bango biso pe totalela réalité ya mboka na biso réalité ya mboka na biso et comment pe na constitution na biso donc chef d'état le dit to respecter constitution to bi na constitution te ko la constitution ce que botali malamu depuis ba candidature ici bandi na programme au Sénat pesaki ce que botali malamu o bataoni Antoine Guterres azoya niki ale azako ya ko tala pour nini processus est bloqué processus est bloqué bango boko batali ba monike les passe boko discuter cahier de charge na bango ba point de vue bako discuter na Kabila et diminuer pour na nini tout ce bango tika ba candidature na biso na provincial donc processus est déjà lancé bana ko mwana ko mo foza la fier kaza ko ngolé fier de souveraineté na ye mboka na ye fier et indépendance mboka na ye président Kabila Kabanga lobi to ko zasu miki mosolo ya mikili ya poto lisusu te ndeko na ngai kongole nyonso papa mama toyebaki tokosalela oyo ya biso moko biso po na ndako ata oza pauvre ya moki wana bana baleyaka bana bakenda ya classe mpo na nini fo kaka kobetaka porte epai ya bavoisin estce nobi voisin korespecte yo voisin korespecte yo te ekokoma ndenge basalaki te balobi makambo ya kamwe na sapu kuna na Kasai central bazolia lisusu te tika biso bato poto tobandi kosalela yango réunion tomemela bango biloko ya kolia nzokande profit eza ya réunion te profit eza ndenge nini ya kosalela makambo misusu boye ya politique simasima komona ndenge nini bapanzela biso mboka na biso ndenge nini bakotela biso banguna na mboka mpona nini likambo ya loboko ya kotanda boye moto atandela yo mbongo po apesa yo mbongo abandi kozeto ndiko peso bakondition beti loboko na yo mpe elembi donc chef alobi makambo wana tokosalela te mais élection ezali mwana na mwana ayeba ndenge nini abandi korefléchir ou à postuler, papa, maman, pour aller bokokende na urne, bino bokokende pour voter. Donc le 23 décembre, Moutou, azala ki dibate parce qu'effectivement, élection ezali. Total la mokonzi mboka. Je crois que oyo ya lobby eza ya Moutou ya makasi. Kasi mokonzi mboka lobby to sali misali bini. Na lopoto balobaka
la critique est facile. Kotonga, ils ont la capacité, mais pour ça, la misala, ils ont la capacité. Parce que la misala, tout ça, la misala est belle. Les diplomatie na biso, makamoko bima ko sona mikili ya poto. Eza so ndenge ezali liboso te bapesaka biso kaka mitindi. Ote bango batia bango neti na isolement neti na quarantaine bango bamonanaka te lelo voix RDC eza koyokana tobima na biso te na kati ya isolement. Lelo soko otali misala oyo esami na mboka misala eza mwa mingi otela kaka Kinshasa te tela mpe intérieur oyo babengi bainfrastructure ezala kota banzela lobi boulevard oyo kaka ya moke oyo 30 juin na Lumumba ezalaki boye te totalela bamisala wana aéroport na biso esi epusani mwa moke ekopusa na susu davantage totalela misala wana soki botali bakelasi ya bana na bamboka ebele bakelasi ezalaki misu ya kokufa mosu mpenza ya malonga te ya bapai ya bamatiti mais lelo programme oyo ya 1000 école na bamboka mwa mingi baekole baréhabilité na bamboka mwa mingi baekole etongami soki totaleli bahôpitaux bacentre de santé mingi toaméliorer batechnologie ya bamboka mipaya mindele mingi ekoti awa kala mingi te awa na clinique Ngalema tomonaki tosusu na posa te tokendaka poto te baproblème oyo ya mokongo tokomi na machine na biso moko bakoopere bino 45 minutes obimi na salle d'opération baza kosala opération oza kosolana munganga tomoni mpa ngambo wana esali na mboka na biso donc côté santé makambo esalami bainfrastructure oyo te batongi bapesi congolais possibilité lelo mwa mabele mwa briko beti mwa immeuble etelemi mwa mabele mwa ndako etelemi makambo ebongami donc papa saleli baavion lelo toza na compagnie na biso nationale biso toza na baavion na biso soki totali batransport tokomona ndenge makambo ya kaka esprit de mort ezalaka susu mpenza te toza na batransport na biso transport ezali ezala transport routier transport aérien ezala babato baréhabilitation moko bato ebele moto akolongwa lelo aketi akoti bato wana ke ilebo nzela kutu tokobeta ata lisolo te olongwe Kinshasa na tongo olobi ozo nzela ya ancienne province ya Bandundu oko bachikapa na mokolo moko okomi etiki makambo osala basemaine na nzela bolali ote tobwaka mwa mbongo mwa pièce moko boye na mai na biso mai ndombe kuna po bakoko basenga sino te awa tokoleka te toba kosala yango na mokolo moko bakongo Congo central plutôt kaka à côté na biso lelo ekomi une réalité ozumutuka na yo obandi tongo ti 7 heures de temps okomi na yo 6 heures de temps otamboli malamu okomi na yo donc de plus en plus okoki kolongwa Goma Bukavu okoki kolongwa Bukavu oleki ba Uvira okoti province la grande province orientale okota na nzela eza makambo ebele et donc il y a mingi esalemi donc chef atali situation économique alobeli situation sécuritaire alobeli situation politique alobeli makambo ba structure nyonso ba plan son mboka alobeli kasi mwana Congo zala mayele mutu akobetolo lisolo te ke o te il fallait loba mandat esali nini il fallait loba ekozala ndenge nini lisolo ya état de la nation etali kaka etamboli ya mboka ekotambola nini bandeko fo boyeba mboka ezotambola ndenge nini moto akotisa mwana komona lisolo ya lokuta te mboka ekotambola ndenge nini c'est ça l'état de la nation elobi te ke président Kabila yaka loba mandat na esali nini mais alobelaki yango ti kama mandat alobi tokorespecte constitution constitution ça va renfermer makambo ebele makambo ça la constitution ko bozo comprendre yango te na constitution wana kaka bozo beta ya lisolo wana mutu akoki kosalela a récolter les constitution lobi ba signature basali pétition pour pas changer moi eloko na constitution et ça comme la constitution quand la même constitution pour porter le peuple le pouvoir n'était pouvoir ya peuple ya koloba na référendum pour botole ya ngote et lo ba mikaka na constitution wana beaucoup de batailles te balobelaki référendum donc eza ba na Congo ezaka na kati ya constitution
même constitution de tozo kende le président peut respecter mais moi akambi le 23 décembre le cas na urne tozo voter par rapport à la loi électorale les lois candidats Tanguy ba Moïse Katumbi ba Félix Tshisekedi Martin Fayulu na bientôt la congrès il y a UNC ba ko désigner to ebika déjà Vital Kamerhe pas ba candidat wana na mibe kwa mboka élection ko les candidats parce que to moni Moïse Katumbi azonga mboka te to moni ki jape bemba bimi akozonga mboka alors opposition politique ceux qui va s'organiser ba ko ekoki ko les candidats pour être ba ki na pona likambo électoral ndeza mama na likambo pose à la candidat et la loi qui chef de l'État bénini to respecter kaka constitution sikoyo loi électorale et ça na mibeko ya constitution oso ko tangi déjà na constitution azo ko pesa déjà ba grande ligne au fois la candidat na mboka na ye fois la ndenge nini entre autres so ko tangi question de nationalité za na kati ya constitution déjà ici betamini solo so to qu'est-ce qu'on regarde la loi électorale. Loi électorale a développé moi mingi koleka constitution beke atikali a cadre de conformité la constitution. Loi électorale a bétissété la nationalité. Siko surtout to logo kaka condition ya nationalité. Na kotanga ba komote bino moko boye eska bofandi na kozala te. Kozonga mboka eza problème te. Mboka na yo. Yaka kasi bakoto mais loi électorale mama na likambo. Ce que total est la même loi électorale. Aza ko pesa bango ba condition mususu ya éligibilité ya. Na kati ba condition à part nationalité, au komona que loi électorale aza ko beta CT na mama ka mususu bo ndenge kata magana ba tribunal, na ba cours et tribunaux ndenge to mesana ko luba. Alors likambo ya to ba na terme ya plus simple to ba mingi casier judiciaire na yo antécédent judiciaire na yo usala nini loi électorale a lobby muto asali mbeba boy o asali mbeba boy o mbeba wana ekatamaki na jugement le lobaki boy ce qui jugement ne s'est commis irrévocable par rapport ya décision wana loi électorale a lobby o wana pe ki kozala candidaté to ba candidature ko yana ngo ebele mais tokotika na biso nyonso sima ya constitution sima ya loi électorale nde makambo ekokata nakanisa bomonaki semaine elekaki kuna avant discours ya chef de l'État sur l'état de la nation basalaki mwa tolobaka na lopoto toilettage mwa propriété basokoli ndako nini to président asokolaki ndako basokoli ezali système na biso judiciaire magistrature na biso côté à cour constitutionnelle juge a poufaki juge va démissionner qui loi à cour constitutionnelle il faut composition ezali ya kokoka pour kata makambo to bi ke l'air to ke ndaka na makono ba législatif national va ko voter député va ko voter président de la république tribunal on a sur la terme tribunal cour ko kata likambo yango ezali nini ezali cour constitutionnelle de muto yambaka ba candidat président de la république nde yambaka ba candidat député national ba député provincial bakokita na ba juridiction ya C et bon moni ndenge à parcours constitutionnel ba prêter serment makambo ebongami cour suprême de justice et s'il forme nango ezalaki moi lapidaire le lot landeli mibeko ya sika ya mboka ndenge ezali promulgué. D'ailleurs ce qui total il est tombé dans la secteur parce que la concertation nationale parce que décision est s'appliquer parmi l'une des recommandations pas éclatement il y a cour suprême de justice à cour constitutionnelle cour nani ya cassation na conseil d'état les autres ont un conseil d'état les autres ont na cassation na cour de cassation les autres ont na cour constitutionnelle donc ba litige mususu et traité na niveau ya cour d'appel na ba litige sur kolega na niveau ya conseil d'état pour la décision ou administrative automonique ya monde eza ko remplir ba condition na te automonique ko kende na maponomi chef de l'état a mis lengeli na yango
aboyi ke le to kende balobake likambo boye moyen bakate ezali te po kurwana nan bachaki yango ba juge bakoki te kuro mususu ba juge ba prêter serment te lelo yo prestation de serment esalami partout na kolandela modèle constitution elobeli na kolandela ndenge loi électorale elobeli et donc élection ekosalema mais élection eko respecter constitution élection eko respecter loi électorale wa sepelite akomata na cour constitutionnelle akokende na ba cour d'appel akokende na ba juridiction nyonso ndenge esalami na ba prêter ba serment na bango lelo voilà ndenge makambo ekolobama wote ngaba yinaki ngai te ngala ko opposant parce que te likambo wana eza te libembo ya leta nde ekokata makambo loi électorale ekokata makambo condition d'éligibilité condition yake po bapona yo po tia dossier na yo okokisi makambo to okokisi makambo te loi électorale ekosoke okokisi awa te yo candidature na yo tolongoli kolela te mwana kongo mutu akosa yo te eza mibeko ya leta nde tokoswana na yango motuna mosusu peut-être ezali na kati ya état de la nation te mais nao etali regroupement FCC bandeko mbeli bakomituna bamoni na kati bandeko opposition bandeko ya majorité société civile mais autorité morale de Joseph Kabila mariage wana cohabitation wana ndenge neki kosalema entre bandeko mpenza lobi bazali kofinga mokonzi ya mboka mais lelo base retrouver pembeni na mokonzi ya mboka ngala kanisa eza likambo pasi te ndeko Flavien bandeko na biso kongo fuba ye tokei na dialogue tolbimwa mikakatano eza na mboka tokose mikakatano mo biso mbote tobenga mpe bandeko na biso ya opposition baya tofanda omonaki 5 mpe eyaki na biso 5 moto liboso tetetete inclusivité na dialogue eza te tobenda mpe baoya rassemblement baya tobendi bango na ere wana président Etienne Tshisekedi ya Mulumba azana na bomoi andibaki mpe lisolongo tobendaki bandeko opposition sololi pour ça le gouvernement et donc ce n'est pas eloko moko ya sika yake ndeko ya opposition ndeko ya majorité azana bolingo ya mboka azana passion ya Congo aza komona ke ndenge tozokende boye ce n'est pas programme mondele nde totambwisa mboka programme na biso otebi réalité nde otambwisa mboka donc eza possible tosangana ndenge tosangana kati ya gouvernement ndenge tosanganaki na kati ya badialogue tosalaki baconcertation tosanganaki na bandeko opposition tosalaki dialogue chose inclusive dialogue national tosanganaki na bandeko opposition tosala na bango gouvernement et donc mutu akoti na masolo ya etamboli ndenge mboka ekotambola ndenge tokogere amoni ke Kabila oyo bafingaka libanda bayebi ye te mais là oza kosala na ye oza komona ndenge nini aza koconduire bisala ndenge aza koconduire marche ya mboka mais pourquoi pas osala ye confiance bamoni ebisala ye kosalema bamoni ndenge mwa transparence ye kosalema tolobi soki Congo toza kaka ngai président ngai candidat ekozala mobulu mais tosala mwa eloko moko boye to préserver mboka toza na poste ya développement élection ezolia mbongo ebele élection eza suka te pour la démocratie mboka tomboma développement ezala eza kitoko makasi mais par rapport à réflexion wana bandeko bamoni ndenge tokosalela bisabi te totya maboko tosala FCC comme ça na kati wana biso mpe tokopona oyo wapi tokosoutenir na élection mpona azala candidat président de la République donc FCC ezali plateforme électorale stratégie ndenge tokokende stratégie tokoganye lobby tokoganye lelo lobby tokogere Congo ndenge nini c'est ça la stratégie soko otali mpe FCC eza mosika te na loi électorale na loi électorale tokobeta lisolo ya seuil mpona baélection toza na 1% na seuil mpona élection législative nationale toza na 3% mpona législative provinciale c'est ni koloba nini c'est wana na mokuse ba parti politique ya malette wana eza papa mama na bana nkasi na ba mankashi na bango bazaka na kati wana ba parti wana nde
eza kotombola mboka te parce que l'air bozo kotala configuration oyo ya assemblée nationale na biso bokomona ke baparti mingi baza te soka bobandi kaka lisolo ote biso baparti extra parlementaire tolobi oyo baza na kati ya parlement te donc sei ekosenga biso tosala mwa propriété na kati ya façon biso ya kosala élection poids politique ya moto mwana oyo azwi na élection nde aza na droit chapitre non oyo tobengaka poids politique sikoyo yo oza na poids politique te mais yo nde okotya makelelo ozogana nalingi dialogue nga nazali kingani kape mfana nange fo oyokama mboka mpe etambolaka nde wana te na mokuse tokoki sokoloba boye lobi tosepelaki lere tomoni na France Macron azwi pouvoir mais Macron lisolo Macron ezalaka nini lisolo Macron ezalaka se moko ezali bato batali gestion ya gauche gestion ya droite gestion ndenge toki obenga bacentriste baextrême droite sa tolobi te moi problème ezali jeunesse elamuki réfléchir par rapport à réflexion na elobi te tokosala la république en marche ezwi banani ezwi bato ya gauche esi na kati ezwi bato ya droite esi na kati ezwi bacentriste esu bapakoti na kati extrême droite esu mpe bakoti na kati basoutenir kanda na bango aleki réalité ya mboka ekotambola ndenge par rapport à réalité tosala FCC sikoyo ekozala ya motuya bandeko na biso mpe kote ya opposition epekisami te bakanda bazali kiliki tokoyoka ba Martin Fayulu tokoyoka ba Félix Tshisekedi tokoyoka ba Moïse Katumbi na ensemble tozokoyoka mwa bakoma mwa ebele ba Vital Kamerhe mpe bakozala masolo eza mwa ebele te kutu bamama mosusu boyo te azaka fonctionnaire international soki monique soki nini bakoma mwa ezali ebele bango nyonso na compte ya nini tobosani professeur Matungulu mpe bango nyonso nini na compte kaka ya opposition mais makambo wana ya bakandi ebele nde moto esalaka biso élection eza kocoute cher nde tolonga na bapapier ya milene bapapier journal réflexion eza ndenge nini nde toke mpe na machine na biso tozoki sikoyo eza na imprimante ya kovote ekoimprimele yo nani na yo otaliki bakanda na ngai nalingi na présidentielle nalingi boye législative provinciale nalingi Kingani national nalingi Songolo ebimi solo bakanda na otalo moni banimero na bango yo moko ocliquer tia nalingi mpona président nalingi mpona provinciale député boye nalingi mpona national député boye nyonso ya nini koluka korendre baélection ekoma eloko moko ya etungisaka mboka te tolekisaka date te parce que makoki eza problème ndeti nozo komona bato bakosala baplateforme ezosalema ndeti na mpe ya FCC eza plateforme électorale po tokende liboso to épargne komona biso kambele. Voilà bandeko balandi tolobala bino TV eza radio te TV eza radio te tozwi ngonga ya kotuna mituna mpe ya kotika oyo azali secrétaire exécutif national en charge ya média mpe communication ya PPRD mwana mboka Ernest Nyoka Kaiba oyo azali mpe communicateur ya majorité présidentielle oyo azali mpe ministre honoraire ya budget vice ministre honoraire ya budget ayanoli na mituna na biso ayanoli na mituna na population na oyo etali social mokonzi ya mboka asali nini parce que discours sur l'état de la nation ezali discours bilan mokonzi ya mboka asali nini na bavole etikali boyoki mituna mpe ezalaki ya biso na baoyo bakozala mpe bakozala bacandidat ekoleka ndenge nini depuis cour constitutionnel cour suprême eza éclaté en trois conseil d'état ozwi cour constitutionnel ozwi cour de cassation ezoleka ndenge nini mpona baoyo bakokenda maponami yango ekoleka ndenge nini machine ya votango eza ndenge nini mokonzi mboka ozala candidat to te eza ndenge nini bouti kolanda bino moko mwana mboka Ernest Nyoka Kaiba oyo apesi makanisi na ye na base ya mikolo koya tokotuna bandeko mosusu kasi mpona kosukisa boye bandeko balandi bandeko oyo baza kokopie bémission na biso bémission na ngai na internet bandeko baza kokopie na sengi na bino ndenge boza kokopie borekonesaka mpe bozozwa yango na source moko bozozwa yango na RLTV bandeko mosusu bazokopie yango en direct na RLTV na logo ya RLTV yango mpona kosunga bato en attendant RLTV ekota na Canal Plus en attendant RLTV efungola chaîne yango na YouTube en ligne en direct en live
pour bandeko bana poto bana na RTV ndeko Flavien ta ko sunga bino siko bandeko balandi boko taka na YouTube to solo yango na ndeko Flavien Rusaki TV YouTube to solo yango na ndeko Flavien Rusaki TV soki okoti okozwa bemission nyonso ya to solo yango en attendant RTV est lancé programme na Canal Plus na babuke ya ba chaîne internationale to pe na internet en direct en live en attendant bozo kango wana bandeko pe baza ko copier bo copier ngo ndenge zali bo copier ngo ndenge zali to boy ko déranger bino ndenge ba so sala ke non a copier mission a komi ko komana kati to solo lango pour la ko déranger to tiki bino parce que message to pesaka be mission o sala ya pour la biso mo côté ba mission to sala ya pour la bandeko ba ko landa biso ba message to sala ya pour la bandeko o ba mikila poto baza partout dans le monde pas dans occasion ko ba mamba Congo bo ko copier ngo ndenge wana bato no mingi na bino bato bozo ki di baku ya ko landa émission ya population et ça va pas être bandeko so na ndeko Flavien pour la ligne aux arts yamba bandeko majorité tomi bo bandeko balandi RTV ya kala na awa lelo ndenge mo côté RTV ya kala za chaîne ya combat ezaka chaîne oyo bo mesana ko landa ngo pour na campagne ya mwana mboka Etienne Tshisekedi parce que bobi ke soutien Etienne Tshisekedi oyo kambanga la mwana mboka Roger Lumbala en tant que combattant oyo bimisa ba lelo ba député le plus élu lokola bandeko Basile lokola Kovo Ingila lokola lelo boyebaka ba Roger Lumbala et bimisa ebele la campagne électorale oyo salimaka oyo le kaka mingi va voter massivement pour le mboka Etienne Tshisekedi grâce à RTV mais lelo chaîne ezali commercial bandeko balandi c'est-à-dire et puis le programme la biso la déontologie à Moussala bandeko balandi pour tenir rigueur ndeko Flavien ndeko Flavien ya mbela biso ka bandeko position butu moi ba ya kaka balobaka te il faut équilibre ezalaka la déontologie à Moussala il faut ko kaka lito imoko na lito mosusu ndeko position ya lobby à citer majorité à citer peut perdre à citer la partie nyonso alors beli bango makambo bango mona surtout le discours mo Zamboka et c'est ngel bato qui n'est pas bandeko la biso ya majorité ya peut perdre bango peut pas répondre bandeko na so bango ba répondre ezali malamu to mabe bino ne population ba retrancher mais comme que population on ndeko Flavien ndeko la yambie makamaza ko loba esa motema pasi kabila lisusu akoza su candidat et ko le kananga nini bona papa est-ce ngana sala nini ngai ndeko Flavien sala nini parce que na landi be mission mingi on sali bandeko na ngai na yebi ko se plaka na mission ndeko Flavien mona musa population mais déontologie à musala et sengi pe na yambaka bason nyonso na yambaka opposition te ça pas na mapé majorité musala sengi bongo ezali ndeko Flavien te boko sikila RTV pamba te et sengi to yambaka ezana émission mosusu le kana RTV pour ou contre les actions de Joseph Kabila et Astrid Kalunga émission Astrid Kalunga lelo et yambaka batu sujet nango dali kaka pour ou contre les actions de Joseph Kabila donc en tant que président de la République azo yamba batu boko le kuna bovanda li kaka baction ngwana mboka Joseph Kabila bozali pour ou contre allez bondi ko batu ba toti la message ya bango l'émission dali belé donc RTV dali la diversité ba programme pour na ko faciliter bino bolanda ka bo consommer chaîne na bino ndenge bo mesana ko landa yango mais en tant que ndeko Flavien la population ya kitaka partout batu bazala besoin na ye ata wapi na utako za na matete bana changu nazoya kala mingi tena nazoya kuna na to na bandal bana monga fula nazoya bozo benga belé na ko za partout te na to na bandal lobi na komina Gombe lobi na zaki na Kasavubu lelo tozo zonga na komina Gombe lisusu bande ko balanzi to ko zonga lisusu do uti ko zonga pe to ko zonga lisusu to ko zonga suba seza bande ko so bengi ndeko Flavien isa alo basusu bande ko balandi bo tenir rigueur tena ndeko Flavien mona musa population akobeta CT akoyamba batu nyonso ezali émission population bande ko sengé ba yaka RTV za ya peuple ezali chaîne non alignée chaîne à peuple ezali chaîne oyo pesa makanisi pour la peuple télé réalité donc bande ko za pesa ko loba eza babola ozali na pasi ozali mikakatano ozali na problème ozali na conflit to ko beta masolo ngo parce que ezali émission population voilà bande ko balandi mo mukena zali nango pour la mise au point pour bande ko oyo balanda ka ba émission na ngai ba ko mitu na ndeko Flavien pour la unité to ya bande ko nyonso lelo ba ya majorité lobi pe ko landa ndeko opposition cette fois-ci ceux qui essayent de voter pour un moto IDPS mais azali en même temps cadre il y a rassemblement de démocrates tshisekidistes il y a pas koloba parce que les chaînes battu so boto ko na Vital Kamerhe bon ya ba Vital Kamerhe le loba nombi to perdre lobi wala na bato IDPS bon mona tozo varier donc to ti na Vital Kamerhe
toza bandeko ya IDPS toti na bandeko ya dynamique opposition ya Martin Fayulu to toyamba bato nyonso botoni rigete na ndeko Flavien bandeko mikila poto bozala kimia bobengaka mingi nde bomesana kobenga tozala tuna bino toujours nde tosigna contrat TV zongelengi masolo moko ezali continuer toujours branché na RLTV chaque jour à partir de 21h 22h bokozwaka émission na bino tosolo yango na rediffusion nazobeta 7 à partir de 8h 9h bozozwa biso mpona bandeko ya mikila poto bokotaka na bino na YouTube tosolo yango na ndeko Flavien Roussaki TV tosolo yango na ndeko Flavien Roussaki TV bozwi masolo ya mboka ndenge bolingi na oborata nyonso anatana RTV ekota na Canal Plus wapi bondo kozwa biso na kimia nyonso na Canal Plus anatana poto kota na YouTube en direct en live na internet en attendant parce que Roger Lumbala a déterminé message oyo ya peuple et que na mikila poto et que na partout Roger Lumbala en tant que patron ya RTV a déterminé pour être information nous avons ça battu sur le monde rango bon ça va se débrancher na télévision na bino parce que chez na peuple et c'est zongi TV zongelengi population mo c'est là parce que de gouvernement musala population a ko accompagner bango na masolo mboka bande ko na linga bino mingi to suki ya watu kutana lobi na masolo sika Isa Swede Violela oh, pas de complexe oh mawa Otumoli peuple congolais, oluki papa Nzambe Mawa Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe Mawa Binoba politicien foboyo kapasi na biso Mawa Otumoli oh mawa En Afrique balila oh mawa Angola balila oh Brazzaville balila Inakabo balwa Nigeria makabo Liberia makabo Dosala nimo Nalingi nalobaka sina ikobanga mingo Nalingi nalobaka sina ikobanga prison mawa mingi namboka kubo Nalingi nalobaka sina ikobanga mingo Nalingi nalobaka sina ikobanga prison Fami pose nasalinge Namboka na biso mwaka moye mele Namboka na biso droit ya bato ebakaka te Awa na poto baliaka mango ya Na poto baliaka mipikyo Mokili pasi bolingo ngai na sala Salera bato bano komande kapasi Zambe bapolisi Yaka mokili Oka biso mawako Kisangani na shaba Zaire nyoso Equatere Bolingi bagere Osomi mondoki moko Okote tumana zamba Likolo bomando na yo Likolo ya mabele na yo Otumole na yo Nasara nime Osengi nela Mutu yeba verite na yo Yeba droit na yo Yenge zali mama Mawa mingo Mawa trop peuple congolais Mawa Depuis colonisation